Oh
tele makalate na bina nzembo na nga. Ooit nog eens verder studeren? Waarom niet nu? Groei door. Met een flexibele thuisstudie van de LOE. Kijk op LOE.nl. Hey. Babi tokos bana busingi mama bina babina kaka babina kaka bina kaka
Waouh. Tout ça pembeni, hein. Ceux qui sont déshabillentés. Oi. Schat. Comment il fait du chargeur, papa? Chargeur. Pas que du chargeur. Pas que du chargeur. Comme du chargeur, papa. Bonsoir, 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 bana monde entier. Ba oyo bolingaka Manuela kitoko na bino. Mama bana ebele. Schat, marque du téléphone. Mama ya bana 5. China Rambo. Marque du téléphone. Ik heb telefoon nodig, alsjeblieft. En dan kan je die chargeren. Ja. Ik heb nodig. China Rambo na bino yeyo. Bambote na bino. Manuela kitoko avanda moi silence. Avant du silence, et là on y vend ici Manuela kitoko silence. Bino mo boyebi. Une semaine yango ekoki. Papa ka talaka mobala libala. Auta ekozala bakoto tanga yaka Hollande yanga papa soka abimi kaka bon internet malamo gaz na gaz ya kita apamba te soka abimi seke likambo kitoko asepelisa bino merci na bato oyo soutenir biso o bobenga biso bolinga couple nanga et ka bi téléphone no demande ka bi photo so mettez di photo ikaya rupa ya ika di photo no so mettez ikaya rupa comme asik ça comme combien donc Manuela kitoko apema kinae silence à Manuela bato ebele bakoka yango te eloko nini etindi Manuela mpona bato boyebi te o bolandaka biso oh mwasi kitoko vrai chéri vrai bébé aye lisusu nini eloko Manuela kitoko aboya bangoto bobo bayuma batoro babanda yes balekilanga Manuela kitoko bongo sa neti bobungela nga babungela nga te nga Manuela babungela nga te mais avant na banda na sujet o naza nango lelo mutu nangi na répondre video ya suka na salaka po video on na sala ina mobali na nga papa John mobala libala ezai video ya rando te ezai ki video ya bolingo to laksi bolingo na biso biso batoto na mibali ya biso moko eza wana so mete ni kadat so hale ya donc video na sala ina mobali na nga ezai video ya rando te ezai ki video ya délire ya mama Manuela kitoko oya bino mami ya bane belé. Donc, na l'accès bino papa. Bon, mon encore des fois, Manuela yemoko na na papa, tout ça, délire, na biso, to sepel, to fete, bolingo na biso. Wane sa ki rando te. Video ya suka na sala rando na la te lamba blé. Na video ya rando, po Manuela ki toka bi mikolo yo, avant na banda ko sala en direct na nga, po balobinde to loba, na suka ina, omoni livre na ye nango. Video ya rando ya suka na sala ki, na suka ki na histoire ya Barbie. Pour moi si il faut eba kotanga avant na yana na fungula mbanga munene na yena na suka na ba page ni na suka ki ya Barbie na suka na histoire ya Barbie na pa na plage Barbie na azai na plage na baninga na baki prochainement akoya donc o na zotanga sko lelo livre na ya Barbie wana mfufu na monite biso ba mama na des autres nazotanga histoire ya Barbie na otanga po moi si faut eba kotanga po otango sala rando to babi fina kacha rando moi so yo sala ka rando il faut ko eba kotanga ko eba kokoma nga nzamba pesanga maloba apesanga kotanga oto otanga ba livre akutu ya bana 2 ans o mona 2 ans kotanga ba livre mo facile ba dessin nango mona ka makambo eza nango mingi te moi si faut eba kotanga po nga na yo fungula mbanga mais na yo otangela bino livre moko o mona 2 ans kotanga mais nga na otangela bino pe bana 2 ans ya bana ngo ya 2 ans bakeseni po soko zumona lokola grévis kizengi ya grévis akotanga te wana so ba malade ndeka oyeba otanga makambo eza te metolo bano ba normal aotangelo livre na banda nano na banda no puchiko benga kuna Nasrieder les Barbie is dol op tekenen als ze op reis gaat heeft zij altijd een schetsboek mee. Een potlood bij zich. Sinds een paar maanden leert ze zelf schilderen. Wana Barbie. Een avond per week gaat ze samen met Teresa naar de les. Donc, awa na zolo bake Barbie alingaka mingi ko dessiner. Soka zo kende vacances amemaka crayon na papier. Pour alingara mingi makambo ko dessiner wana histoire nazotanga ya bana Barbie. Donc une fois na semaine Barbie akendaka na Teresa koyokola
ko dessiner. Donc babiloko moko ezake otanga na mwana sepeli babiloko moko facile mama fo yeba kotanga ezaka te bapesi biso minoko mais to yeba kotanga te makambo zoloba na monoko fo yeba rape kotanga koyeba ko expliquer pona expliquer bino bato boyebi néerlandais te. Om de buurt halen ze elkaar op van huis. Donc chaque fois Barbie na Teresa bayaka kozwanaka moko Barbie Teresa ya zui Barbie ya zui Teresa. Barbie pakt net haar spullen in als Teresa aanbelt. Skipper doet de deur open. Hallo Teresa, kom binnen. Nee, ik heb geen tijd, zegt Teresa. Ik ben een beetje te laat. We moeten meteen weg. Donc au monake, Barbie tanga zo kotsa biloko na ye, Teresa a sonné. Skipper ayebisi Teresa. Kota Teresa bi non, moi na koteza te na kozwa retard. Tokozwa retard po toza deya na retard to sala noki bo bimaka to kende. Donc au moins keloko mo muninga zotanga tant to sala ka rando foko yeba kotanga mama foko yeba kotanga. C'est très important. Sikoyo o ezaki mwana sukisi moni tango mutu moko boy na rando. Yo Chantal illettré. Livre o na otangela ka Grévis. Na otangela Grévis Kabila. Mwana no Grévis Kabila. O akoya ka maladi ya ndeke. Pigeon. Wa kwa ka malade ndeke a cause kimo yibi ya biloko yo yibaka ba indien biloko yo yibaka batu na magasin mwana na yo moko nde ndoki ya via Grévis wa kwa ka malade ndeka pika ba crise mwana ya zoba oyo bota otangela ke livre te pona minute yo na mobali no wana azali bandi munene trésor mwana semi bozo landanga na Grévis baba zoba ya Grévis comme maman na ye illettré Sergine illettré donc famille ba illettré famille ba diamber bo landanga yango moni natangeli bino bana na bino mwa livre po yo mama illettré chuna baby trésor abicho chuna baby trésor bola chuna baby tango yo vanda kozo kengela ndaku mwana mwasi s'il te plaît Marie di téléphone alsjeblieft tango yo vanda na ndaku Chantal ino o azali bolo donc wa benga ka libolo à Paris abanda ko teka libolo na mbanda ka Chantal yo Chantal Ibola illettré moi sur analphabète na yo ki yo mawe na seki ba fanatique no ba komilanga Manuela Chantal ayebo tanga te menzamba ko sunga komi ya kozwa ba cours talaka ba fanatique no ba komilanga ke to lingie ka bongo menzamba zo sunga kalata zo banda ba cours mama o banda ba cours na ajini likola 40 likola 42 ans yo zongo kota ozonga classe Chantal illettré et simba te po servir ce beba yo moi so ya ndumbo bandi koteka libolo depuis mbandaka mboka che tala muta banda ban direct taba nzembo ema papa et mama mema ba direct moko banda lo kwa mutango zaka na mbanda ko sala bilanga na mbandaka banzembo moko yemba lo kwa muta okata matiti contre volonté yo Chantal naza na posta téléphone Marie give di téléphone alsjeblieft na posta téléphone Chantal illettré na bando zelo lo boka sisi na bandi silence que papa zongo opexanga rando papa opexanga rando te papa ko pekisanga rando te surtout na moi simoko za analphabète aibo tanga te illettré makambo yo zo finga koma ta makambo zo fingo komela biso na monoko ekabi téléphone no dor yo Chantal ovandi obungeli na lelo mela diamba ni o mela diamba ngolo melisi yo banana bandi ko salelo ba vidéo o moni vidéo suka na takable nano répondant ngote yako tangela public ata livre yako koma to sala nano rando yako koma va yo sauter obosani vidéo na salela illettré analphabète moi ça analphabète atanga taibo komate soni ko sa misu makasti oza illettré na eroyo bolole ndumba ebika ko konte mbongo po yo zaka likate koti likate bimi o konte mbongo ebiko konte mbongo a partir ya kindumba ba koti sio likata ba bimi sio likata siko likata tamba okotsa mbongo tamba obimisa fo muto apesa mbongo yango ebika ko konte tina ba chiffre mo na 50 muto ebo konte tina 50 o 50 euros mais so iba vie combien bele fo muto abengo na téléphone Chantal obeti 10 000 vie obeti 200 personnes na live mais oyebi nano atako komata kolobata 200 personnes en ligne te faut ba bengo na téléphone pour ba yeb son nombre de personnes ba otala yo Chantal yo zila nano na vandi na monika bana na ngai ya groupe messenger ba benginga tana no na tanga no bana nango ba benginga vana continuer no na tangelo no bana nanga o ba benginga mami na zaki ko lala
Mami la muka na moni ba appel téléphone eleli téléphone eleli. Oh, nga bana na nga ba benga nga pamba te soki bana na nga ba komo benga nga moko na privé. C'est que likambo eza na bandi ko yamba bana na nga. Na yambi bana oh mami. Oh il est très to moni il est très kuna nga bando bunga azoloba loba ebele azolobela mankia bien bon. Nani wana il est très c'est là na capture ndenga zaleli. Ndenga bimi lelo. Bon Chantal. Oh là là, oh là là, oh là là, oh my God. Donc yango moni nga Manuela tang na yaka mabepe na katanela ko parce que yo. Omoni yo banda lelo. Si yeso ko ya Chantal. Poudre ko sakaote Chantal. Zela na l'action non etala. Tale belé ya couche ya poudre oh yo che lelo Chantal oh nini yo che. O che peinture. O che peinture ma kwanje ke wapi? Pour aider nature aux arana ma kwanza tale bela peinture tala kingo ndenge bimi kingo bimi couleur mususu elonge bimi couleur mususu yo moi poudre belé oh yo tielelo na elongi na mobali no azana tata trésor azapela lokwa musomba siko ya muntu mwindo ya muntu aza mwindo makasi musombe bimi tambebo elongi vilain type ya mobali no zana ye Chantal poudre kosio pour poudre na oyo che lelo na moni o soki poudre le bité lelo na répondre manuela ni yo bunga yo olingi rando beauté to banana ko longola sans maquillage to kota douche po na sala rando na kota ka pena douche na salle de bain to niki bilongi yo to banana rando kota sans maquillage Chantal yo tele mananga yo le bela beauté na couche poudre oyo che po manuela tanga lo barazo finga a fingi yo tala tale bela couche ya poudre o lekisi awa o lekisi poudre belé o komi kolobe na za vrai chéri est-ce que yo depuis quand ozala na mbebo rouge boy Chantal depuis quand ozala na mbebo rouge mais mbebo no zaka mwindu mbebo no za mwindu lokwa li musomba o ebimaka trésor na lisoko yo depuis quand ozala kitoko Chantal depuis quand olota rouge à lèvres parce moi s'il faut longo moi nga na bo chelo rouge à lèvres moi s'il faut zala mbebo kitoko tango solo moi mbebo mbeba moi c'est ça là bona boko chelo rouge à lèvres Chantal olo ta beauté yo lo bela nani mutu oyo ngo bando finga obungela moi si nga moi si kitoko enga Chantal oleki na nela telo no pembe po yo la te pembe na moni yo flou olati pembe na moni yo flou Chantal oza faux momi pona sima journée à lelo ne bo beti tour bo ucho beta tour na quartier à John bo ki resomba diamba na quartier de omoni libanda bo soi-disant John Ango oyo lobby ki azana Hollande parce que yo yebi mutu azana Hollande oyo ko luka mobali na ngai na balabala oleka na balabala na parking avant na awa porte ne yango yo mais yo yebi ke mutu azana Hollande yo ko luka ye na veni na ye pokuta na nokuta ba démon okuta ba démon bandokyo bakanga grévis vie okuta ka ba ndie wana po John azate yo soit disant John azana Hollande mais yo ko luka John na secteur na ozo wani ki yanke bo sanna mobile no na ebisi bino trésor au moins banda mwasi soki makwanja Chantal il letra banda ko sala rando nanu mutu moko ta longa trésor abima na internet abima na TV Chantal au moins ma finga Manuela fingi yo au moins ma finga on a fingi trésor li funi fungwa ma trésor ko kite trésor sala linga rando mama et trésor abimi na vidéo trésor nga ka essayer écoute jour anniversaire ya illettré okobima nde papa John moi mobali na ngane abima ke bogar moi ça la ti robe au senti taille na ka essayer écoute trésor il fallait bima nde jour anniversaire ya illettré to mona couple na bino siko trésor obangi ko bima jour anniversaire à moi sinon po yo elamba de plus cher ya trésor na moi eza 80 € bilamba Adidas et lamba de plus cher na kati ya bozanga placard na kati ya mabaya wana obo chaka bilamba ya trésor lamba de plus cher ya trésor eza 80 € bilamba Adidas obo lata Chantal yo lo bele lamba il faut ya ko se défendre mobali na yo na o lo ba ke trésor aleki yo John siko yo zoloba o lo ba Patrick Meka o lo bela Nikes Bayaka o lo bela ba trésor te ko lo bela ba trésor te rando a sap tang jana yaka na rando a sap na batona to tangi mutu akoka John azate John azana problème na bango te yo yaka nde na rando trésor na John koya ko sangisaka bakombo batu te po majorité batu yo tangi balala yo batu to yo tangi wana presque majorité katikati ya batu wana balala yo
koyaka kosangisaka bakombo te o meka yo kosala nini na kati meka anoko na yo meka aza ndeko tata na yo meka asalaka basalaka kuna basaper tika basaper bavanda majorité basaper badoba yo basiba yo bakata yo Chantal yo kotanga kombo basaper te wana bakolege ya John na makambo ya sap wana eza makambo na bango ya sap otango eyaka mpe John liboma sap ayaka na makambo ya sap wana eza rando na bango ya sap siko yo ya koloba ke trésor aleki yo na kolata mpo mobali na yo avaleka John elamba de plus cher ya trésor eza 80 € bilamba Adidas siko trésor mpo na nini alekai na video te mpo abangaki modele John abetaki 3 pièces ye ntango akoya na baadidas na ye mpo baadidas mikolo mpe basolde akoya na baadidas na 80 € esopa ye siko trésor eleko bima na jour anniversaire yo kobima ote obeta tour na quartier ya John aboni baintimidation ko trésor yo nde na mona koka olataka babilamba ebele na nzoto mpo bima mwa nzoto yo mpe noza siri obeta John yo mobali o trésor lisoko lifuni ya trésor efungwama mosombe ezodiembela yo oye kuto boti mwa courage ozolongo bando koloba yo beta John mobali kuti lisoko ekangama po yanga mobali lisoko ekangama babuja te kuna siko ya yo mobali batrikade ya lisoko eza trike orgasme mondele bambote no orgasme mondele vrai chéri leki nanga bois noir leki nanga to adopter mikolo na kati ya matete siko tala net ba Chantal mobalo lifuni efungwama Chantal keba Chantal omoni bitumba foza na makolo bitumba makolo ekontaka siko yo Chantal oze handicapé makolo bela buka na bomwa na makolo wana ka déplacer konda kwa kroni yo Chantal makolo wana ndenge konda kwa kroni o kanisa ke yo Manuela nakobeta Johnny nakobeta Chantal oye lombe a mwasi talanga na makolo batala muninga na makolo talaka makolo bitumba za makolo Chantal omoni ngamu kona kuta nayo omoni Zosiane aloba na mwana na Maurice Zosiane na bana mwana Maurice na so libolo omoni Zosiane nga sala mwana na Maurice Chantal omoni mabele no na ngwanzo za na ngoba dache se respira omoni bagi omoni ndeyo lobi salom ngamu kona kuta no na osimbo koto musute na zaka na ba streamate na yebi nde basimba streamate na yebi ko se défend Chantal nako beta oli omoni likofi na libele nako beto boliti moko na libele wana ngana beto libele na beto boliti na libele so ko ikaonga mona realime yo na beto kana libele ezangu wanzu omoni libele wana tozala ba master so mobala ofina oyoka na pass siko muninga beto boliti omoni boliti na beto siko boliti na kitselo na tolo tolo ngwanzu po tolo solo de eswak e bongo siko tolo ngwanzu muninga kitselo boliti soko kangama pema te omoni na litoyi wana na so litoyi nga simbe be streamate yuma bara yanke yo trésor bobunga te o bolimbo bongolo ba dede couple dede Chantal ngana yo trésor pe na John yuma abara yanke likola ki trossir omoni ka John wana lobarate bo omona John wana lobarate bato yo zotanga kombo na ba saper tuna bango nani wana sa koka John nani wana yebi ke John a toro John a toro te John a saper John a maître te azala boxer te mais akoli na milia ba maître yuma abara yanke likola ki trossir Chantal ozala na osire osala ba biyomo kotisa bana na ba prison yo tinda yo manipulara yo yela rabatu Chantal omoni oyo cerveau sala na antique histoire omoni abatu ba olanda biso na internet na antique histoire na internet omoni tango bato bo kanisa omoni na bitumba na biso bitumba omoni mutu asala la chasse à l'homme so bando kanela mutu alakisaka te alobaka te apasaka na action mutu abatami yo aleki na mayele yo kanela mutu o pe mutu azobulele omoni tango tokendaka bitumba ezalaka kitu double bitumba eza kitu double donc okoyi koya kalikilo yo zobeta na bagarre ya bitumba omoni na bitumba fo zwaka adversaire obeta te tokobetana po yo zoya na esprit yo na trésor ki na idée ke John wana John Moroboye to bete dada keba baloba mo wana pamba te yuma abara yanki na ki trossir comme bino ba yanki boza trossir Chantal ngana robeta o histoire moko ekotika la histoire na internet Chantal omoni bana bazana na prison tellement oza illettré omoni nga na oza muta suka osuki so na rando pesi na suki sio banda na bandi ba video Chantal yebo finga te Chantal yebo loba te
Chantal yo toke na beauté naturelle na leki yo na maquillage na leki yo mobali nanga aleki trésor donc to le bana John aleki trésor po John lisoko ekangama lifuni ekangama trésor lifuni efungwama trésor tala libanzebele John ana rasta la na suki trésor oya ko lingo bundisa John pona kibombanda yo zalaka na tango yoka to kaboni na John bolinga bokomisa John camarade no comme yo trésor lifuni etoboka mwasi abala yo ake kosombelo chasse mibale ya diamba bobeti tour na venir a John anga yo trésor ngora kaseki yo komi yanke oyo bobundisa John pona kibombanda po John adoba Chantal aseda masoko tanga badoba Chantal abimisa nie na lisoko John tanga osiba trésor osiba Chantal abimisa nie na lisoko pona complexe ya kamara Chantal oteka lisoko ti John asiba yo moni John ngasiko na okoselo en direct na place o John alalaka yo omoi place John alalaka na okoleka na oleka place wana to oleka place wana na mobile omoi place balalaka na lifuni alala na lisoko osedela John lisoko po boto la muninga mobali siko esimbate obimisa nie na lisoko yo Chantal yo esalo passe John abena yebiso ya lisoko no eza mwindo yana makuanja trésor ayebi lisoko etelaka ta nyoko amaki mpona kopakolo Carolite lisoko etelaka te lisoko mwindu oza na banduta na omoni abisoki tembe tombola libumuno totala banduta kala katikati ya makolo banduta Chantal bola illettré John anga doba yo moni John adoba yo trésor yo bundisa mbanda yo bundisa mbanda po John alala ya siba yo mwana ana ozotanga wana oyo mama porno mwana ana porno o basibi basakana yo beta porte yo kasi mobali ngesi asibiye asambusi ye porno eza libanda yo kasi ya poisani aya sani afungole pa poisani mwasi yo solali mobali abunda na mwasi te mwasi si badobe ye pena mwana ana identité si bapesi ye de a service badobe ye porno eza na internet nzoto tala yo meri ozali libumu lokola ngulu tandongo lala ina mbeto libumu ezo ningala kabo mutabota mwana moko matrice pola yo meri matrice pola obota mwana moko balongola ba matrice pola ta mutu munene kisimbi meri faux chéri John asibio adobe yo na ndenge nyonso babua kise iyeleo ata bosanga na Chantal pe basiba ba kimae bosali likita baso John asiba doba bino atika esani ngamo mosa John tetia libela yo kasoko yo beti porte obunda na porte yo mero obundi na porte na porno na chela kiyo na bwa na lakso mobala mutu omonenga na mobali nanga na bakiseli doza fufuna omoni fufa papa John eza ba fufu babwaka obwaki boye apo balusi fufu komi ko balola ngo pena na mai na komo balole fufu na bakiseli mobali doza fufu ato sangani na Chantal yeleo mikoleleki wapi police Mary wapi police osambwa na internet bula mobala lali nga na mobali nanga omona video na papa to latika bo to binaka na papa Mary ozwaki AVC lumière de dame ikeza yo Mary o krake kisimbi kisita mibali nyonso baboya kokoma eka bongo osala pe maître wana ka bongo bavie na biso wana bando bima na otanga boyo ki osala désordre pa na mibali bakima ronde Mary soni mawe etula okende te olembi ba direct il faut que na rappeler chaque jour na nzima yo chaque jour okatala pona ni il faut que na chaque jour chez Jonanga si porno côté internet trop tard pona yo Chantal Bola muto monyo ke lobela soki Mary aza chimukie bula wa yo basibie batikie boko sala likita ba ex John adoba bino boka il faut bokanga po bozebele o John alala bino il faut pena bokanga malibokia ba ex lelo John sko muna mutu tam police akwe nini message koka kinga nzoto Chantal parle ba nini monsieur on atanga uteka Afrique sikayaki alalinga soki 3 fois asundolinga bo sala likita ba ex ngande mna ringi na John wolo yeleo Chantal ogogi Chantal makwanza illettré yo koza mbandalanga mobala lala so 3-4 fois babuwa kiso basuto wana otikala na eni trésor muto obanga bino azate obino bosali babenga ngo ba intimidation ba mangungu John azara na Paris boyebi te ke John ayaka weekend copine nga nazara na Hollande yaza na Paris ndaku neza na Paris akendaka boulot
Lobi azana ferie, azo se reposer, ça zonga qui azana Paris. Azana Paris, faut comme déjà faut na benga papa na tout na soki dade ça komi. Azana Paris, avanda na Paris, pour musala na ezana Paris. Ayaka week-end chez moi si na ye. Nga peso na zui vacances. Chantal, nga Manuela qui to connaît na Vanziboy. Na kimi kaka Paris. Pour Paris en eza penako, ya ba Chantal illettré. Chantal Ibola il est trop coca ma finga tête. Mi José la reine ba place aux amas salanga ba mbote mi José la reine. Mi José tanga ba no finga yo. Oko karate Mi José ba no finga mimi yo likolo ko Chantal odoka ka pa ma finga eswa yo. Oza vilaine femme. Na vilaine jolo fojo oyo za na vilaine femme. Okokara mi José te po mi José la kaka yo Chantal ba ofingo okomi ka mi José so na zuyote na ko kanga jefte so na kangi jefte te na ko salo boy ti osala ba cha mi José mbeli po muninga azoko a chene o makofi na rando Chantal yo ngomo na nel so so pembe na yo na ngomo na bena so so bona ni ya yo o sali programme le 31 décembre ya mangala kitoko to John okrosi Chantal okrosi omoni Paris na sabine loko omoni Paris Grand monde. Paris, France, to baka français, to en gros. Au moins France, ezamboka ya ba maître mon côté. France ezamboka ba maître. France ezamboka ba relation. France ezana terre chaque territoire ezana leader nango. On comprend? France eza relation. Tina kendara boîte ici c'est Paris na kota ba boîte na Paris ngo ba ke relation. Donc soigner relation à Paris, oui. France eza relation, intimidation à Moutouté. Bobang Savana, ba Robingele ba bete na ba brasa vilo ba tika ba sambusa e. Yo Chantal, trésor à bicho, maître na biso, maître nzubele. A beta trésor à tambusa trésor mutakala, maître nzuba za na Paris. Maître moko taille na taille fali. Bon lukara ete. Akenana ko beta te po maître nzube mutatambusa mutakala longola bilamba. Nzubele, maître nzube. Mobutu atika trésor mutakala mettre nzuba tambulaka siko bo sala elo côté o bo monique ote John ngo soso bona ne Paris eza ya bino France eza ya ba Chantal ta Chantal intimidation et ça la raté so yo yebani na bana wana mitu ça la raté na ville na bino biso pe koto na biso to yeba Villeneuve Saint-Georges chaque place ya na territoire nango l'aime sous place na bino na Brinois trésor à bicho azaka na ba camarade te siko bo sangana na ba ex no nyonso papa na Sergine camarade garçon na komone nani Ismaël bo sangana suna nani ex no nani ozo sunani ozu souvient na ngazigo ozo ba ex no nani o trésor azaka na camarade te po ba camarade trésor eza ba ex a Chantal trésor oza wesh to sana ba camarade ba voyou te donc yo siko lingo sa moi o kanga malikita mona ba ex a Chantal boyo bumisa John na ba ex no donc yo sangana kana ba ex a Chantal trésor John wana aza pena na etolo mo moni likata telema mobali noko yo za lifune fungama e benda likato wana plan mukie siko yo okimisa John Paris sia yo manela kim Chantal oza mutama kele oza mutama ngungu illettré makambo yo zola John wana ozo prononcer na munoko na yo komande ba koma John ti komela biso John ponga so tuninga trésor à bitu oyo mwasi abala na kokomela yo illettré po okata ta direct ata baninga bakomeli yo na direct ke kata direct il faut ba bengo na fixe mère de masoko alobi na yoki nazo kata illettré bourrique moi so atanga tele chèque ya basi tu ya rando yo moi so vana na bikok yo Chantal yo na bato balanda ko ba bilongi moko moni ba chanti chala batu moka ba bilongi moko ba mère de fille batu balanda ko ba pena bilongi moko ba donc ba ma belo chata oza mocho loko nie ba sali liboki ambika ba boaki lango poudre chocolat likolo ni ya ma salité salfi comment ka debo dégager akindoki Chantal et na moi si so tali ba dégager beauté yo dégager akindoki o dégager la sorcellerie na liste basi tout au sala rando Chantal o a vraiment mito a parmi a basi à l'échec au moins je commence moi à l'échec et bien ça m'a bé alinga quoi ça le quoi nga dominer Chantal dominer mututé net nga manana kitoko ko dominer ngate jaja
Chantal yo loba manela pakola produit maman. Moi si nyoso c'est maquillage ma kitoko te. Maquillage so moni mutabini kitoko c'est que elongi ne pe ça kitoko maquillage ebongisi ye. Mais et na moi si mususu azo pakola produit azo bongate. Produit mutu nyoso bate majorité kongola pakola produit mais moi si nyoso te apemba za kitoko. Net yo Chantal o pakola produit boya yo. Wana poswa ngando yo ko finga produit te o pakola hydroquinone. Chimé a commandé la robe biloko na a commandé la robe ba produit na ba docteur ba biloko pour moi longue bonga ba makuanja chimé na non que solution ba produit o poko la ba produit na ndako no l'accepte ta ebela ba carolette ko finga makam na sonité o pako la rande po ya pembe mbozo commandé pembe to za ma belle vilaine femme Chantal yo so lingo sala rando na manuela ya komoninga so ye rando mi pembe so to moi ça pembe libumu nzoto tai mama bana 5 ndakwa kitoko ta mwasi yo obi batu balanda Chantal ba senzi ba yaka ba zoba batu moko ka net yo moko Chantal ponga batu balanda ngoso landi batu wana ba fille de classe ba fille ya délire ya lix ba fille moko ya lix ba fille moko ya classe entourage na nga batu balanda nga so taleza ba ser nango mo ba ser mo bois noir vrai le vrai chéri ndako evanda pale vanda mais Chantal yo talaka mutu makambuno yo moko mutu o dégager kindoki façade na o dégager kindoki o dégager pena butu kindoki siko ndoki azala peka na makamuna yemo eza limité comment yo mama ya bane belé o vanda libala studio o vanda na studio na bikok o kanga mela biso kaka vie ya kacha cuisine o vanda kindoki ne vanda cuisine magique o la ngana sepela na ndak na ngamukie mobola o tika la kana vie ya pauvreté o zana obligé faut sepela ka place yo sala pour o zana wana salon malonga te o zana chambre te donc place seule place oyo ko sala ba direct que ça ka cuisine na yo to na jardin de passage oyo salaka comment na jour anniversaire na ka seka malela muta koma ko bina la ba direct na mono tombola ongo mekalo kwa Beyoncé o mekalo kwa ba américain o tombola lokolo be couleur eleki mukie ta mo espace ngo ndako ngo ko Chantal wona bandako to bandoko sela na Congo mo bandako ba carton bana ba dessiner ndako ezanga espace wana espace te ya malonga star anzala star apata kunya ya kwanga na Thompson wapi ndaku Chantal la kisa bisa télé réalité moninga na papa John to banda bango babina wapi na cuisine na papa fia mboka tie moi si jour anniversaire au sale libiso 10 000 vidéos au sale soki combien les vidéos au moni yo au sombara bandoki Chantal au sombara bandoki bikeko comment yo Chantal sur au sale en direct au beti 2000 personnes en ligne tant au kokata au kati na 7000 10000 mais ngamu tu na sali 811 personnes en ligne tant on a zo kata na beti 16000 20000 vies ba vino ke wapi yo mtozara na bato ebele siko na miri na yo ba direct nyonso nga na sali na yo na otiko na ekara ba 20000 17000 vies mais yo zara na ba bikeko donc Chantal a sombara ba robot na Facebook pour batu ba mon complexe ya moi si pour batu ba mona ke batu ba olando ebele alors ça ba bikeko ba demo yo sombara na Facebook pour batu ba mona siko yo sombaka za ina batu public ebele mais ndenge ni vidéo ne kangami na 24000 nga Manuela kitoko na sala ki vidéo avant yo na papa John ce qui 2 jours avant yo te nga sala ki lelo yo lobby na sali espace à jour moko nga na yo mais yo oza na 24000 nga na za na 41000 vies différence yana na ebisaka yo moni mwasi ak mabeso ki azotalama e bonga mwasi kitoko na talama te Chantal yo il est très ndumba basiba au trop Chantal aussi bana trop c'est normal trésor anazaki trésor aza salité mobala salité le quoi trésor na mwasi ya bula mwasi il est très trésor quand tout aratolo te yo trésor abitu o abeta tata na yo o ya tiela bibishi potongo munduki possible na bibishi trésor oza liboma oza kozala liboma ngo bate koza yanke zoba mobali o ka sozwi nani Chantal aza mwasi na yebiswe na Paris libolo a Paris au moni nde na boîte balinga ba beto trésor o vandi na mwasi ba yo telemisa mwasi no na kiyanke olingo loba ba giflo mbata koto kuna jonga po ani mwasi bat ba mesana de Chantal ba benga kae ba dobara Chantal sora ye aye boîte afuta mbongo te Chantal afuta ba dobe ba mettre ba zaka na porte mo ba 10 euros ba 20 euros pour kota na place mo bo Chantal yo fo ba dobe yo trésor ozana mwasi ba doba est trop na Paris
aza rien. Chantal aza ndumba Paris. Ndumba ya Paris, moi ça salité. Quand tout a raté le terrain dans une momie, bah doba est trop. Yo zala nanda, tara yo koma chuna baby. Otala la mwana nandaku, moi ça qui a teki libolo. Ateki libolo, ateki libolo, ateki libolo. Soka sili si moi po quand tanga roya yi aleki château rouge aibi makaya ba aibi Thomson, aya boko liyo fonoko. Trésor yona John distance ezabo. Moulaï distance écart moulaï. John aye poto sima na yo akendara boulot. Mobali boulot. Bible ezolo ba mobali. Il faut aller na mutoki na ye mobali il faut boulot. Yo siko trésor salaire na ye utaka. Ba John il faut ba kendara boulot. Ce qui John a ke boulot. Mbongo na bango ba katara bato ba travaillaka. Yango ba futaka yo. Chantal criminel. Yango mbongo ba futaka mobali na yo. Mbongo bato ba kendara misala irbe fois kende musala. Mbongo ba okata irbe. Yango nde siko esala ke yo trésor pour ozala. Muto vivre na ba 500 euros. Ça dépend ya moi aussi 400 euros yo bengi yo noko yo. Mobali wana na salaire wana ya 500 ozwaka. Ça dépend ya moi. Au futi moi studio na otika la na mbongo yo. Wana mbongo malonga osombela mba cher. Pour yo salaire eza 500 euros. Jona kenda boulot différence yana. Onga mobali ta moi ça tout atolo. Onga mobali na ngavana na ndako ngana kenda boulot. Non, monde le contraire, moi ça balio, moi ça okende boulot, pour moi ça laisse yo. Non. Moi, si faut mon balale ça, yo mon balake kayu chérie, oh là oh bébé, zena la mukana c'est le maki papa, na c'est le moi gamin, na c'est le moi jio bongi c'est moi mon bali. Moi si muta bongi c'est la mon bali bloko na tongo pour mon bala ok boulot. Chantal oza illettré. Au moni bato za na bango, ba mi tout et ça la raté. Ba compte ba donnet ba mère de fille, gingasa na suka moi ça Robingelo aza munene le roi tono. Patricia Fabrice libola mama na yo. Robingelo libola mama na yo. Suko batio za na bango mi tout et péta. Muto apio conseil azate oya de internet oya konjima kenga na tik mobile nga tikala na ndako nga na kinda nga boulot na sala ngai mobile atibat ba oya ba ki mobile na lamba donc trésor ama kasi na robalo la fufu a otale lo mwana trésor o mobile te lisoko efungwama yango fo ba dobara Chantal ba si bara Chantal poza mobile mobile soko zo vanda na ndako zo lala na mbetu ti 13h ozaka na mbetu ba bando dobelo mwasi ba dobe Chantal alingi l'art. Chantal faut que libolo ba kabeli moi mbongo po Chantal a vivre na matolo bisenga senga ba pesie aya pesi osombi diamba zoba mobali kizengi bolole omone na bimisio omone na finga manuel na ofingo obenga afinga na en na ofinga vérité pour na ibo loba na bouche na ibo loba trésor moi si ateka libolo ateki niar po yolia bolole a mobali zoba kalo kwa tata wana belaka AVC libolo tata libolo mama wa bota mama na yo trésor libolo mama ya bota tata na yo mabola ba mama na bino trésor abicho yo moko pe libolo mama na yo zoba mobali moi ça zo lesa yo moi ça bala yo tala na costume ngo lata tata Suisse atongela yo zoba mobali kizengi yo trésor bongo bungela na bimission na rando trésor to comme na mibali na rando mibali ba komo sala rando nga mobali na ngabima na makamba bolingo adobe yo o meki na Manuela aya défendre moi si na yo tikal yelo bobimisa te turo boya te boyo tandama kayebuti boyo tandama penda tandama nana oya so tandama nga mobali nga yo sa rando te trésor abimi lelo et belende yo lo très Chantal alors nga trésor ako sala jana bima na ba vidéo chant trésor na bimission na vidéo pour mona ke makambu Manuela lo banga na poids lourd na leki moi sino banda lelo ti yeso akoya na leki Chantal atana kangi mis no yeba ke Chantal na leki yo banda na vie de famille na vie omoninga ngana yo différence ya na yo za irresponsable nga siko na za responsable na beta menge ezate ke bake ko lala nga na boîte o sundoli bana bango moko bazio bana poza non nga eza pona beta mwana na droit beta te toane Europe mais yo o sundola bana po faire bake no lala yo ya dada ngwa ba na libola mama na ya dada zoba mobali ya dada lala yo ya dada lala po poussa na pas faire ok notika ba fufu salité pas faire ya dada lala yo dona mwasi na mobali bosanga na kana bat balala mwasi zoba mwasi na bato ngo faire yango mona faire musique à faire réseau avancé te po bato ngo faire a poussi pembe na bango neti ba Chantal Libola ba Chantal Libola bo bato yo poussi pembe no Chantal Libola illettré
Bo memele lu pembe to bo memele libabe. Chantal Zonga classe analphabète tango ya ko finga makambo zo finga koma tanga ka pe public e mona asimbi téléphone encore solo ko azotanga mais so yebi ba komba ba faux compte nyonso na mutu akanga ba faux compte nyonso na mutu ba kombo boy et po o tshaka ka ba komba ba Facebook ya ba tuna opoza ba komba biloko ko lia po facile na kokanga na mutu zoba bololé à moi si fonzele Chantal accepte ma colono. L'accepte que Manuela nalati gondo yo Manuela na robeta la tata moi gondo tata ma krolo tabi ma krolo ngoma krolo coca Chantal coca yo bena coca ma kolana to tambo ka makolo passa ngo coca talenté pour ma kolana supporter talenté niveau complexe comment na roboko la mona faire na ndako pour faire la yo alala yo complexe pour na libanga ba la yo moi ça pour nous limbondo à Paris pour nous musaka à Paris et loko balia chateau leka ba beta maina na zo auto Chantal yo avo ça kuna émission ozo welo ça l'émission na mutu fo balala onyama salita moi Chantal wa salite tu es très sale wa sale fille na mobali na donc garçon donc ora na mobali ngozani salité ya mobali. Parce que oya o changer so bilamba musenzi o changer so combien le bilamba jour anniversaire on a changé bilamba mais a changer o changer simbité zo ko kana ko betla ta 30 000 vite bando changer bilamba complexé anniversaire ozo fêter yo moko o finga ki mona muningo zo finga anniversaire ya mona chimene yo na fêter anniversaire na bandeko na ye na ba camarade na ba cousine na bango anniversaire à mon année leki très bien na mona ki kami na vidéo kami libumu plan oyo ko kosela mona muninga ke o kami aza na zemi siko zemi ngo kami libumu plan ndengeni ndoki complexa muninga sala limu anniversaire ezaka jour anniversaire ozana batu yo siko zaina batu tozaka yo moko eleke mobala ya ko souhaiter joyeux anniversaire ma femme alo banota makambo kitoko jour anniversaire te mobala no ki zengi ayo bima moi avant di na voiture so bo ucho defa fa filmer voiture na liboso tina na sima so voiture na bino o filmer oyeka na mobala yo bima pona Manuela taka na bimisi mobali no abimi jour anniversaire no te mais ayo bima pona Manuela kitoko donc elakisi kezo soyo mitou rouge ya Chantal Ibo la place aux ezo soa mobile no lifuni funga makabo lifuni mwinde funga maboy likata mukie bibi sha ebisa biso trésor likata mukie bibi sha boya rozonga pona ni potonga boya rozonga pona po likata trésor eleki mukie basi bakima kae fonzele wana shote fo dinda ma epo aza trésor ata ya niyongo mobile kwa trésor ata ya crédit au moins ata yo za na internet po moi si tu aye bani mobile na za link il faut batbalanda mobile. Mais ce que y a eu mobile mutaswa kete po li funye fungama li kata kuna mystique mukie pour moi si toi linga etolomo mwana mungala yo mwana mungala yuma wana jana beta jana yo jana Chantal o seki singa koloba mingi te nano kuta na adversaire te koloba mingi te so bokanga na ba robingele Paris c'est relation muto timide muto ate Europe ya mindele Europe eza mindele France eza ya bakoko no te ya tata na ote ya mama na ote na yako ngana ya France te John nga vana na Paris John nga vana na mbanda te John nga vana na Paris no ya Paris kitoko ba boîte pe fungwa mi pena ba boîte fungwa mana ya boîte kitoko bien caméra ngam to ko tsanga kwa zate Paris Paris eza biso Paris muteza ya biso yo lo bake Manuela mkoloko ya Paris nako ya Paris po mobile nanga fona osala nettoyage chenga na sali nettoyage na repasser les na repasser les comment il fait fona osala nettoyage chenga fona osala ba provision to kei to démarrer car to sali provision na Franprix to ke donc fona ça ba chat na ya Paris ya pana mate yeleo akimisinga Paris ko yeba ndaka mutelobe lote yaka boyebi ndaku yaka kota na lupango sone yaka pena yaka kabo sonaka eso mono yo sone na ndako mutu tokoti omoninga oya ko sala erreur mwana mwasi nga na sana Paris na sali vidéo oyo sone na ndako John toko fungo la porte ya likolo bokota viens bokota oyo lobi pena Josel Mundele yaka oyo bokokuta na nango yaka to bokota ta deba okota me 4 ata mibale ba okata na bapota na ndako John ngana oya ponda ko za mama
Ngamo moi si fona za po bino basi mobali abunda te po mobali na droit na l'état mobali kaso osimbi moi si boza na faute ngamo moi si na oya na ndako na biso à Paris boye pena bosone ngr o pena le biba na matete ria oye ko ya e ya omoni na robingele na yo trésor na yo soki mairie oya bula ba tia porno ngana ko fungola porte to ko fungola porte o to ko bendeka na kacha kokota. Mama, mbila tanga koyama loba John nanga eza même parole. Yo muto yaki bitumba. Tala. Yeah. Zana tala. Kayeme va treifa, comme il fa. Ta bolo ta na filmer. Bolo ta na filmer. Omoni baga, na mona bino bosala ba chasse à l'homme te. Omoni na trésor. Obita na moni bosali vidéo na trésor. Vartev. Zela. Zela non. Non, ya non. Boko marana non, ya. Ah, trésor du fou ne fou ma édition. Trésor du fou ne fou ma. Soko pota. Hoi, Zé, wacht even. Hé, angaya, nasuba. Hé, mame, soki maya misezali, izibaya betezaye. Po minye, lisuma ya bonimwe, tingalinga nzote, leva. Hé, mame, masaranga la leli, masaranga la leli. Masaranga la leli. Zela. Ma déplace à caca. Yeah. Zela, oh, Zela. Masa yamba na zo benga o yamba noki. Yamba na Zela. Oh la la. Angaye Zela. Masa nga yamba na zo benga o yamba na. Oh la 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 la. Masa yamba. Nazonga. Alukango na ozwa ngotezila. Izaka. Masa yamba. Masaranga Zela. Nakomi Zela. Ngamo na ozwa ngwa. Zela. Zela. Yo, illettré. Masaranga na aoyamba na ntena kena mamususu. Yo. Zoba mwasi oyo zali mwasi a Chantal o mwasi a soni ko ya ko chaka misu makase ba koso o azali soko e kauka nzote kauka lokwa mto obela sida Maria kitoko libola mama na ona libola mama Rijana Maria salita mwasi mama sapera ba salopette yo so mona mutakanga na luki moko okangama na luki moko salopette mutu alata mini makoko Mario asalisa mabelo kauka elongi tete longi lokwa tata monsa ba Chantal Maria kitoko soki matala mutu apesi kombo Maria kitoko mais yaza moche vilaine femme
amilati kombo kitoko yo Maria yo ta mapeka maboko na makolo ezobala na mabele batia bino te mabele leke bele mapeke kendaka abwelo kwa mapapwa soso yo Maria yo vilaine femme na moni mikolo komo tele okomo simba hydroquinone otiki bois noir yo bois noir okomo ya moi teinture ezo matandenge ni tata moi c'est illettré Maria kitoko muta cancer wa muto aza serwa aza na cancer a libolo ezopola na kati kuna libumba champion Maria kitoko soki Maria kitoko ta mobala Maria lekana kena kolata bilamba itilaire mobala Maria sapa bilamba itilaire rijana musuku na komisa mobali zoba yo Maria na sida ezobeta omoke yela biso testa sida ya Maria na Suisse yela biso testa sida elongi mabeta sera ilangi babimisela kanga yoti babimisela kanga yo lobaka suto kima okoma katalo kwa kizengi moka lekaka soka lati salopette na masoko mutaba tala ntoto ba tricage basa ba tricage Chantal vraiment mi tricage nzoto te vraiment mi ba tricage ntoto ba fo momi mo bo trika ba nzoto yo Maria yo ofinga rabasi ba bota yo moko bota ba tata e bembe no nyama elute elongi mystique ma koko 54 ans kana bana mikie yo mwasa libala kana bana mikie mwasa libala nyama mobala pesa mbongo na famille ta kena obalo na mairie pona mukanda wa mwasa libala te yo Chantal olobaka ngana za marié Chantal oza marié te yo nanga to même titre yo Chantal yo illettré tana mwasi ezela na po loko ngana ko longola ngote illettré loko te loko bomela mi José omela ngane bakomaka dokolo osangisa chercher dokolo s'il te plaît Omelanga ne bakomaka dokolo. Osangisa chercher dokolo s'il te plaît. Moi ça il est très beau moi ça il faut commenter analphabète. Adoti na ba l'accent ba komaka. Komelanga ne bakomaka Sacha dokolo. Obakisi soki nini na likolo Sacha ne bakisa dokolo likolo il est très moi si lokola yo Chantal bourrique kizengi yo ko rando nanga. Chantal yo sala rando nanga. Chantal yo sala rando te. Oebo lobate yo za Tintin oyo sala la comédie il est très bourrique olo kwa tantino Maria faut bola ta babiloko mikuse ko la tango la telo kwa mikuse la kisina sapato lati makolono pe mona no telemi tout droit makole tsala bo makole mo etali lo la mo etali lu felo tout fino nyama fomo mi internet na bana moi na za kizengi moni yo moi na za na liste ba bizengi moi na lobara ti le ta moi na tem lo kwa dessin animé moi na za Tintin Mwana na Yohana oyo comme ne Kabila tala Kabila le père ndoki Kabila kufa me Kabila muswa bota mandoki mwana lobarato bota baba tika moyibi nyama illettré mayele nyosa mwana tikala na magaza ba ndie nyama moyibi na to muswa na moyibi likaebwa moyibi ndunda moyibi pondwa moyibi nyama elo ka okoka koyiba te ba sapato po ba sapato na boutique ba chaka lokolo moko yango koka koyiba te lakisaka biso pe na ba direct ndongo zo changer ba chaussure chaque direct olati sapato asika chaque direct olati sapato asika nyama mboka tie musenzi faux moi si faux momi il est très oyo batako koma ko donc comment Chantal nga na ibo koma na ibo tanga il est très moko oza il est très Tanga baninga ba otanga classe yo pona ko sala kindumba illettré au moins mutu muso afinga baninga ndumba mais nga ndumba na banda na ba école nga ndumba na yela ki ba diplôme siko yo la kisa biso kasi yo soi disant mwana ndako azanga ba diplôme mwana ndako aibo komate kasi la kisaka yo nanga elaksa nani aza mwana balabala nana za bula femme de rue o ba ka fia balabala ngama kamna sala ka mutu atela bike mwana maye mais pourquoi asala ka makamo bazoba parce que nazana bazoba pokanga zoba pokang ngulu fokota na potopoto na kota kana potopoto mais soki na kena milliers bato batanga oui tala ba émission nga musuna salaka place au mona ke mutatabi Manuela o a passé na ba école maintenant na koma rappel zoba nazali na milliers bazoba nazali ngana vanda na baninga ba yebite ke nazaka na ba diplôme parce que baninga na banoza na bango na kola na bango baninga bazoba diplôme te bana ba diplôme te siko yo zana baninga eza na milliers mususu ko ye okuti bato wana bazana ba diplôme te batanga te yo jamais ko ya na masolo ki na ba diplôme e bimaka vantard nga je suis simple na milliers bazoba na koma zoba na milia batamayele na koma mayele il faut adapter na milia ni yo zanango au moins net na monde rando il est très lokola yo zoba moi ça ibo komata ibo tangate
Yo moi so otika na bana ndoko pesa bana éducation ni mama ebotanga livre te bana bakoli na poto fotangela bango. Yo siko ebotanga te analphabète bourrique. Moi si mon do malongi makwanzo tie ba couche à poudre belé lelo mono bimi belle. Mettant au koma na ndako faut zo lingette. Pour longolango pour ça on faut longoli maquillage. Façade ni netika na c'est ya maquillage tie lelo. Makwanza madodo siko mbeba wana trike lelo na rouge à lèvres mwindu le roi alifuni ta mbebo moi ça na mbebo alifuni ta mbebo za couleur o sia mbebo zo pesa petite otali na moi sina mobile ta mobile no munoko salité trésor salité quand même polo nga kenena ngo kishasa tana moi tana mbebo nga mobile no tana longia mobile no trésor yele o nana ozo trésor nana ozoye nana ozoye ta nana ozoye wezo mona na flou elongi mabe ozalaki mwindu ndeni yokomo koma pembe tando ozalaki omoni jour bobinaka na jardin jour bino bobinaka na jardin ozaka na elongi oyo ndeni yokomo na elongi mususu ndeni yo changer jour bobinaka na jardin ozaka na elongi otala mwindu lelo koma métis mbo otelaka bien te faux momi faux chéri lesbienne à salité balinga bazalata ba lesbienne ba moi propre lesbienne à salité na kisita Angelos abota rata te comme actrice Angelos na yoki kuna berceau zo lelate Hassan na sentete Angelos tina ajino na yo botite kisita bo sangani siko bo saliko réunion kuna wala kuna maître azara na lion moi ça ko kocha moi 6e teti lelo avant d'aka vivre na mbonga likele ma raison aka moi c'est la mbonga likele mais moi na oya na ndakute siko bo sangani be kirimo bo ya bakisita bilongi mabe maître wana kuta monanga te debo maître debo na bajifuni ba monanga kutute siko yo kutozala na bango ba yebi ba sekako parce que yo mona Manuela te mbolobi Manuela za copine nga maître moko revers arriva à Manuela kitoko yo Jérémie Solama Soko Jérémie libola mama Tibo libola mama na yo Solama Soko tana maître moko mona moi cité na vie o solo na téléphone mona ngate mbolobi Manuela saki ex nanga nyama complexé moi so mona te tuna débord ba mona ngate baji ba mona ngate ngana ya Lyon nakutala na débordé ngana ya Lyon nakutala na baji funité champion baji funité mais yo débord yo maître Jérémie Pendali Soko PD au monde Manuela zaka moi sinanga nyama revers ta ba mettre moi ma soko solo ba PD Jérémie ta ma mettre mazana ma belle télé ma belle c'est belle yo bo sangana bato ebele bo sangani bato ebele zéro ba toro ba yuma bo sangani ba kisita mibala bilongi mabe ba PD ba masoko efunga faut beta masolo masoko na bino ndenge efungwama solution ni boko kanga masoko koto misusu oluka zemi Angelos kisita bambi kuna zoba lolemu kilo bambi omone ngo lobaka ba utako yebisanga na orgasi faut kende ba kato oyo awa bambi azanga finga mo beza finga la fikoya so ke na kato ango singa lolemu nyama zoba mama nda ku salite bino na biso bato salite bo sale kira bato salite bo kutani nyama Angelos tala keba mobali na mema bangulu mobali na mema bangulu mukongese kufa na yo kisita obotoni mairie kuna ma libumba trika babiloro nyoso akati esi babimisa mairie nyama na ajino baksa su mwana te mairie bino na sangisa bino pena kwa liboki ya ngulu na sangisi bino nyama mutu akoka Manuela azate na kati na bino mutu te bambi to botino bana 5 meso ba telemission bimisa tata mwasi bambi Chantal azel longi ma be pena omoni pena longi Chantal ko comparera yo na ngate to kati ba coiffe na lekio toke sans maquillage na lekio toke na gondo na lekio toke na pantalon na lekio moi ça bongana moi kofta oche moi ba blogo ocho kata me matoko le vandi luka ba longolo ba mafuta musu eza koto ebele na nzoto ba bambo na ba mole ozanga ba mole moi ça kauka tige yo Chantal kende okoma ngana orando avant to bagariza mais yaka pe koma kape bat ba mona illettré yako démentir illettré non ozo démentir angote oza illettré Chantal ibolo oza illettré eza soni mwana koli na poto yo kumisa yo za mwana poto eloko yo papa na ya violeur moni le coca violeur ana prison akufa tata na le coca violeur al eloko le coca la kisa oka kindumba kibula na lokuta omoni mwasi andoki omoni ne bakanga ozaka ndoki Chantal na moyibi mwasi alokuta na ndoki bosaka batu moko na ndumba
siko yo nyonso wana oza ndumba lokuta ndoki kindumba omoni biloko wana 4 ndumba moyibi ndoki mwasi ya ndoki ya misala mabe eloko yo yaka poto Chantal ofingita muta ofinga tata mwasi plein en direct apolo biko oza na ba conseiller yo oza na ba conseiller ba président kutu bazaka na ba conseiller ngai biso nyonso na ba famille to na ba rando na batu na famille na ko leka te na finga membre ya famille na nga na direct nga nazalaka munoko naza matata mais membre ya famille na nga 15 jours na ko tombola caméra na yo ko finga ndeko na nga naza na mutu musu pena na famille asuki si obi pena oyo ko otali obi oyo na yo ki o mawa na ko ya na internet na finga ndeko na nga zoba illettré mono ye na poto oyebi otanga te yo finga John ako tangiso John ako za messieno ya école ayebiso ale koma A B C D E F John ako tangisa yo alphabet John oyo lingolo ba okeno ka otangiso pe na français mais yo leki John ovana na poto yo ban ba film so akimba seka biso mwana vandi na poto yo zolobo yo vandi na poto on ga chanter na mwana poto analphabète na poto Chantal c'est grave yo kaka soni donc gravité qui illettré na yo okoli na poto mundele a facilita mutu nyonso omoni yo oza pena misala mabe oza ndoki oza pena omoni oza ndoki na maseke koma yo ye poto otangate oyebi ko komate c'est choquant Chantal c'est choquant illettré na yo eza choquant. C'est choquant, mais non, c'est choqué partout. Tant pour y a, c'est moi qui dirige, c'est moi qui commande. Mais comment on c'est moi qui dirige, c'est moi qui commande. Illettré. Comment on peut le barquer? Moi, Chantal, c'est moi qui commande, c'est moi qui dirige, c'est moi ce qui m'a fouette. Comment on va t'amukola mon sous-souté? C'est pas s'appelle mon kilba, mon ebo koma, ebo tanga. Chantal, illettré. Osa illettré. Donc, ils appellent le mot, ils a sonné la vie. Au père to lobake ba parents ba échoua au monde peno lobako na kola na kanaï okola na kanaï okola na kobota madon vi donc moi na donc vi na okola ya pasi ozwi chance munde la pesa mutu nyonso chance au monde munde la za raciste te munde le tout za raciste so munde la za ki raciste biso ba oto vanda na potote ngana mata avion na yana eloko te na yaka na lamba na ngana otesa yo tika ngapa papa na ngana Autriche. Mais lelo, ceux qui n'ont vendu nanda kwa kitoko, naza na car, naza na ba diplôme, eza grâce ya mundele. Mundele na poto apesa ko bonga, na ko bebi sa vie, eza na maboko na yo. Ko réussi na ko échouer, eza na maboko na biso moko batu. Toza na ba contrôle ba vie na biso. Siko yo mama, Chantal, oye poto, classe au félé mama. Oye bi ata alphabet A B C D tina Z. Ngo bokuloka boyaka Chantali ebela maloba bapesa sorcière ozandoki bapesa maloba ebele tina butu na butu loba kebele ti parle beaucoup mayele kenda alphabet oyebite po kenda ta western union bande kunanga makamna loba c'est triste Chantal orgazi ko sekate orgazi mondele ko sekate orgazi c'est triste muninga ye wana fungolisa lavage afungolisa place na diplôme na ye futa eka fungolisa maison Chantal yo fungolisa maison rando mindele ba ya kosomba na komba boutique Chantal maison rando Chantal mukomsu oyeba mukomsu na meka Chantal moi kana na sala ka ba direct na maso na sisi to benga na biba master to cha titre nini na kacha direct oyo na ngina cha titre na direct na nga natande to beteli direct to cha titre ni boka ka Chantal bola fo mona ka illettré azaki tono vide azolo balanga Emmanuela beta titre na vidéo na yo bata paradis babundisi bata lola babundisi bata lifelo siko titre ngona vidéo na sale bala nitengana chimeni ka totala na boy na caméra to seka ka na ndenga kimko to seki me to seka yo Chantali illettré tata mwasi ya mama Natasha Zwa yo po ala kiso kende klasi Natasha ebe otanga Natasha ebe kokoma presque génération na yo bendengi nini yo baboti no ba échouer omoninga mutako finga nga ndumba oui je suis ndumba pona bali na nute nga za ndumba pona na bali te
Sikoyo na kindumba nanga na 8 ans ya kovandisa masoko nanga na ba école. Tango yozolanda ba faire regola na ba kofi, olanda wenge taka Chantal azaka na cicatrice mo aloba na lokolo, akata na pona ko sauter mira wenge. Muta ba Chantal nga na yebi concerté. Chantal abanda ko kende tango wenge ba jibe na ba wera bazaka ensemble. Ko wela ko sauter ba miri azoka pona wenge. Chantal mukuli. Ozoka pona wenge. Siko tango wana banda na ovi wana de aba wenge ya wajibe na Congo. Siko tango ye poto eleke obomba po bat na yebi bato ebele azaka ndumba na Congo na poto akoma pasteur. Azalaka soki azalaka mutu moko boye tia mutu bakata na Angola na poto awa koma na na vie moko boye vie lix vie moko donc rien à voir na vie amena en Afrique mais yo ki musendi no ya Congo omeni yango na Europe. Via ba concert, via kibula, o te kalibolo, meka ki journaliste, o sexy, section la ta singlé. Chantal a lobé la forme, forme o ki na yiba. Chantal nga la ta robe na mobali na nga. Na lati robe o ebimi na mbongo na nga propre. Na ville kaka mutu o la te lamba, na lati chemise na nga ya Zara, ebimi na poche na nga, na mutoki na nga. Mama, soso aliaka o ekoki na mongongo na ye. Na ko iko yiba te. Pona sepelisa bata mokili fi ya trafic fi ya malédiction moni vi na yo siko eleke nzamba sunga yo ata ba peso ata sagesse pona vie ba ko na biso kala bazara na bango ba illettré mais nzamba pesa bango sagesse. Chantal yo fo prier ka pona ki mukolo o banda ko lakisa mutu kokoma boye na ki mukolo mutu na yo ese peta mutu ese craquer ese donc cerveau no kuna na katiko rien e ko kangelo côté. Siko yo soko zo sambela il faut sambela ka nzambe pesa nga sagesse nzambe faut pesa ko sagesse prière na yo o batu na yo bakoka ko sungo te faut yo prière nzamba pesa sagesse ozana sagesse te ozana illettré na bo moto bo mutu soko za illettré mais koto oza zoba to mona batu mso aza zoba mais tango solo la nous senti que azana sagesse azana boania donc mutu wana ezana ngo kizenga azana illettré mais azana sagesse pona ni batu mso mutu azama yele mazo senga toujours nzamba pesa sagesse. Chantal oza sage te zoba na sagesse ozana ngote na mayela classe ozana ngote ndoki tono vidi vide pena benga tono vide oya ko grimace bato elamba yo la sa défilé bilamba la ki sa biso placard armoire na 2020 moi si ozangi armoire sia Chantal o revaka ozana ngote mama olinga ko sala ba lix mo bozana ngote moi si palais o monanga o moni na mbetu nange dégager beauté ngamo na dégager beauté o moni na mbete peso elenga osibana. Chantal ozanga tana mbeto epese lengi ozangi na ndako epese lengi vi moko zo vivre ko na mutu avanda ba fi musu to mona na ba kishasa ba vivre bien koleka yo ba vivre pena bien koleka yo masa na gloire yo langi na kishasa moni ndako ke olobi wi ndako kitoko avant en Afrique avant na amener vie kitoko koleka yo mutu zaka na poto. Chantal o sala sonia basi a poto yo ko lo ba na internet to ya o matisio nga Chantal Bola oza rien oza ne lo côté liquide bonbon a boza na ngote ka bilamba moyibi eza na madusu oyo la kisi so défilé elamba mais place a kolala nde makambo palais nde makambo car nde makambo ba classe nde makambo nga lelo so na bina kina zo musala ba kozwanga na ba diplôme. Chantal yo ba ozona nini soko tiki rando obike ndoko luka musala ba ozona nini sans diplôme musala okabola bati okabola ba ma papa ba koko illettré akosa batu jour musu Chantal mo remarqué Chantal so muta commenter na Facebook na ye Chantal a komarata merci te pour ayebité soko bana misala wana pona ko senga batu nyoso merci écoutera énergie. Bota la kaka ya Chantal Facebook ne sera dirigé par Batu Belé. So Chantal a ça en direct a ça la direct. Batu bayo ko commenter so ka obandi ko finga ye. Ya ça en direct maboko neza awa. So ka muta fingie pa mutu wana limwe. Donc azara déjà abongisa mwa bana bitendi na ye, apesa batu ba code, batu ba finga ka ete omoni yoko ka mafinga te nga batu ba mafinga bazar. Batu ba pupula nga bazar. Na otika na vrai chéri. Poto na tali batu ba pupula ngai. Net mère de fille wana azelongi ma bema anzita abando pupulangati na faux compte na kanisa ka za vrai chéri mukona mone na za choquant nga jamais na ko swana na ba faux compte ba bilima muto yozo mona to ko swana na ite nga na swana na muto mono moi mobalo no swana na yo
Pour na mona yo. Nga mutu nyos na mona rate o audio. Aux invisibles na ko sona na yo te na sona na na liste faire. Il faut sona na batozo mona. Mutu azo finga ngale mso finga ngana na drapeau à Kabila, na drapeau à Congo RDC lo kwa makasi as finginga esalini. Pour RDC lo kwa makasi. Komba Facebook ya mutu RDC lo kwa makasi afinginga na moni longité na kuti kune longi mbwa. Et le belingue logo te posa zaki vrai chéri to vrai Joe. Il faut finga na façade. Afinga ne longi na ye. Chantal. Yo finga sorry Chantal. Nande tout ça la rando za le chèque ya basi nyonso. Chantal yo ko fungola mbanga to finga bato lobela bato. Moi c'est batikelo Chantal yo batikelo ka awa. Awa. Ekufa. Makole handicapé kokoma mobulu. To batikelo ka munoko se defulaka munoko mawa. Ba faut continuer peksa bango ba komarake. Ata za illettré mais to lingi ka bongo ndenga za illettré nzamba kosunga azo banda déjà remise de soki nini ya koyokola kokoma na kotanga. Ba sopa yo pekisa bango ba komara bongo. Il faut pas ça la kake yana mama na biso Chantal ya ebo koma. Ti ba koma ba répondre ngake oza illettré zo sopa yo. Aza illettré azo banda ba cour kala te ba sopa yo pekisa bango. Pekisa bango. Ba koma bongo te zo sopa yo. Oh moi c'est moi le kana net avant na poto ba biloko belo za na ngote classe otanga te loko. Donc Chantal omoni yo na koka ko supporter yo te. Na koka ko supporter yo te po na tala na moi si mo bo oza ne loko te trafic na trafic bi defa hein permis donc net yo na vie net Chantal moi ça tanga te pose permis otika la kozwango te ti yeso akoya parce que ko passer permis hein permis de conduire oh yo zaka jalouse na batuke permis c'est loko te permis c'est loko permis za cerveau parce que faut passer code de route on faut yebango te so za illettré loko yo oyeba te Chantal ngana kome ko yeba Chantal mokonza ba smile talaka Chantal ba débat musu yo sala na internet Chantal alobela ba commentaire o ngai ba tchakanga ba tchelanga ba commentaire 10 000 commentaires 7 000 commentaires siko boyo kana nga siko na sale lo siko analyse ya ba commentaire mutu lo kwa Chantal aza analphabète aza kizengi aza illettré pour Chantal na bana bizenga aka lomo bana bizengi na ba autisme ba leki écoute na mayeli donc to yebi de niveau bana ba autisme ba leki Chantal na mayeli siko mutu lo kwa Chantal azo lobela yoka ba débat Chantal a memanga Chantal o mwana mayeli nga atanga na espèce a aussi ko analyse bien po yo okenda classe na ko keno likolote Chantal a lobela na ba fanatique ne ba loba Manuela akoma na 7000 commentaires commentaire veut dire que ba commentaire au bozo tia ba 7000 bango ba lobelango soko zui mutu lo kwa Chantal atanga te analphabète yeso akoti na ba direct ya batu akena ko lokotaka ba smiley Chweke, smiley, flash, ba smiley smiley mwezo seka, net o mutu mwa che awa. Atiele ba smiley wana ata 50. Ndena osala 1 heure du temps. Soka na zu mutu mwa zaka lo kwa Myriam Tour de Fel. Aza illettré lo kwa Chantal. Ao chaka ba smiley o Myriam Tour de Fel atiele nga siko. Atieko seka, atie ba. Siko so boye ba Chantal akoma ko yebisanga ba. Yoka ba code. Soki rando zolo ba bien na rando moye ya komelo ezate. Abiso moninga na ocha ba flash. Check mutozo beta ba smiley ba flash c'est que na sepeli so ko moninga na tie ba bravo boy c'est que na sepeli mais so moninga amoko na chineti elo mo ebimisa ma misu c'est ko zolo ba bien te accélérer so ko za na muta illettré bongo ebele na direct na yo ba tie la koka ba smiley to koma na ngote bana nga groupe messenger botie la mama abino siko ba smiley ele po o nga ba komaka bana nga ba komaka ba illettré te bana nga pena ba komaka bazo koma taka safi siko soki safi atieli nga ba smiley ya ko seka boya atieli nga ngo siko ata banda 1 heure du temps zo finira ne ka clavier po Chantal atira ne ka bo a déposer ne ka loboko banda ko déposer ba smiley bana nga so malobe sili bino smiley ba smiley tu te recommande là bas commentaire Chantal kolobela ba commentaire c'est triste pour mutu lokwa yo illettré otondi c'est la rabato ko tshela ta mutu Chantal na direct mo ko tshelo 200 smiley bourrique illettré 200 smiley na direct Chantal a ko tshela mutu siko so ibana nga nyoso messenger ba tchelinga o monte que totondi si kasi soki 10 000 nini yango
elengi en direct eza bato fo ba komantaka ba lobaka maloba ka ko sekate ba o commenter pe chokata donc ba na yebisi bino bana nanga bana rapide le roi chipta chimene boti ko tonisela nga ba smiley bona comme ko se rappeler na Chantal ba smiley leki ko koma mukie donc bana na ba koma le mo ko lemba ko koma parce que maman na bango za illettré bourrique talaka mama bourrique yango mona mama ya zoba pesa ye bana ya bizengie basala libota ya bazoba bondo au moins que mama zoba Kabila ebo loba da Gravis wana tata banga libandi mwana semi Gravis mwana ngopa yoka te lito ekufa Gravis ala mato ekufa toboka mama ya zoba aboti bana ya zoba oyeba te ke mayele pesa héritage ba héritara pe mayele zara ya famille bazoba pe kozala zoba pe zara pe héritage ya famille omoni Chantal yo bana nyoso yo boti mwana na wana liboso soki o avanda na mwana faire na Saint-Ouen mwana no wana mwasa vanda na faire na Saint-Ouen azwa diplôme te lokwa nde ba kami bazwa diplôme mwana no a Saint-Ouen talaka mama Chantal to omoni mama une Chantal nga fana kenda na classé yo omoni une bonne maman tant to loba ke mama responsable mama za mutu avanda na bana na ye surtout jeune fille soki nano abalité il faut vanda na ndako biso to za ba bantu to ba africain mwana faut vanda na ndako soki mukolo mobala ko muna na ake fiançailles ake libala na ende mwana bimi na ndako siko yo mwana na yo ya mwasi avanda na ndako place na yemoko na ndako yo mamo bandako vanda mibali balala kayo oyo zigo ofuta zigo mbongo po azwelo acha ba fiche de paye na ye mwana na otika ekuna na mwana fere babwili saka libolo yo siko mama okangama na via studio pa mobalo kota libala na studio moko mwana wana Sergine oyo trésor atobola libolo na lifuni ayaka wana bino nyonso bozo lala na salon na barrage ya inga wana ezalaka na ndako na siko trésor tanga azodobe yo Sergine ayoka akwa batadiam Sergine ayoka yango mona Sergine so ayoki binoka yepe Sergine akomi pe na posa trésor abeta ye po Sergine alela sexe talaka Sergine alela sexe Sergine alela basibe po makelela na yoka yo po barrage ya inga eza rideau omoni barrage ya inga na bozaka nango ezaka rideau ne kaboli bomeka ko créer chambre siko trésor so ameli bien po trésor so ameli bien balingaka sexe alinga sexe taka mutacha bibishi potongo munduki na mutu po balala na bibishi aboya cha bibishi munduki na mutu siko tambo zolala na Sergine elengi akwa mbeto Chantal asombango na bakiti na sa kiti ya Chantal so botomboli bokuta achacha bakecha salite vana na sa kiti wana bavanda siko mbeto wana bazaka nango esa eninga na kaninga Sergine comme maman moi aussi je fais ça papa trésor Sergine ya papa trésor moi fi zoba siko ozo kumisa via studio mwana no kenda kozwa pa nzengele oya ko memie kuna na nzengele ngo mutu esala moni nzengele mutu esala rate pona opeso mwana wana yaka na studio nzengele mutu esala rate bosi bana ndeni na trésor so mwana na ye mwana no ornela tang moko yaka weekend so ka leki weekend kuna bosi bana na ndeni bolala na ndenge ni pupulu nyoso na studio mwana na sala mataku masoko ka lokwa mama mukolo aleka ka bo na miso trésor na kale so zoba ya mama wala vini ni omene luko senga ta bato bana no WhatsApp senga banga ta mbongo ozwa ta mwa studio munene ndako munene lokwa baninga bo beta shit bo ba malabana ba okima place ni bana oboko la bana na yemsa ko bana no conscience mayele zo funga mate parce que ba lokwa ba mbisi na aquarium ba mbisi ba leki munene aquarium eleki mukie ozana bana na ndaku eleki mukie bana na ba okola ba oluka espace munene pour makanispe et avancer on mona Chantal tellement esprit à studio makanisé za okanga moza trop fermé awa fermé siko tellement oza tellement zoba omiye bakana ote donc au mona loko za danger alors oza danger te to sekaka yo soko zaka na ville loko muninga to yeba ke muninga kuna so mondelo mona azana esika na soko zaka ta na mo esika moko bandaki ya yo moko fungolisa metomela mai na tonga Chantal reva ba vie moko boye ozana ngo toza revers vie oyo o réussir na vie zaka kitango zaka na mbandaka o reva ko ya Kishasa oye poto ba rêve ne kokisa maka wana bando ya poto le shake o choix ok moni yo reva mi bala sap o reva ba saper
oreva mobali mo alingi lamba alingi mo forme omeka kolobele lamba siko ke noko zwa mutu mo innocent talaka mobali alati costume lemba jour alibala costume lemba mandefu salité Chantal olinga mo mobali ko papa John mo mobali osama bisala sala le lachelo mo blonde le ba cheso kinini le ba changer akangelo noani oza revers o reva mi bali mo bo siko ko ozwa te trésor ano ozwa kapo bino mi bale bantelantela mutu ozwa mutu azate mutu ozwa yo Chantal na ozwa yo trésor na ozwa yo bokutani bosangani po trésor soka zaki elengi bibiche poto ndenga mwasi kitoko bongo mais atia libaya kala récupérer trésor mais bibiche akipakete po obi babara amour ezipara biso des fois bilongi misu to mona raté net bibiche ko sorry bibiche elle est belle très belle trésor azwa grâce au bota na mwasi lokwa bibiche poto o yango po mona ke mwasa kitoko apesa pe bana kitoko azwa grâce au bota bana kitoko na vina bibiche poto taka bana yo bota na bana bibiche rien à voir Chantal bota bana moko donc na bana bibiche so mutaye bisi bino bana bibiche eza bana trésor bat bandima te jour na fait bibiche poto ngabi poto ngokosi abi oui bana trésor ngabi mais trésor abika kapo bota na mwasa kitoko. Mais des fois bibi chez moi regretta pena mitali bo po ba mi bali msuba na ndokia ana kindokia mvute moi si po ebela kitoko a bibiche a se retrouver na mobala do mobali moko voyou salité bisenga donc trop sale et moi tout na antimarate mais eza vie alinga na mawa yo ka ole msu mawa alinga yo Chantal mobali no aza rien sale garçon mobile mbalati comment mobile abonga na costume mobile so alati costume et ça la biso moi basi bi oluli mobile mais mobile no alata costume abima lokwa muto apusu salita mobile alata neka ba Adidas trésor aza capable alati ensemble Adidas ya serviette ayena ngo fete libala mboka tie musenzi po aza innocent na forme trésor lakisa biso makolo no fingi pe urbain trop lata pe kilote po yo na seba bilamba evimba na olata ba de bilamba 3 bilamba lakisa biso pe makolo no lata kilote lata gondo po yanga mobali mwana mungana makolo tonda ba mole so cheka ria ya na che photo trésor lata gondo lakisa biso pe makolo po irba lakisa biso makolo kitoko mbala chime makolo kitoko lata ensemble Adidas makolo kitoko trésor lakisa biso makolo no moi ça oloba trésor ofinga ba makolo Chantal yo obi Chantal o sexanga yo ko finga batu makolo te po yo moza makolo mabe makolo no Chantal e ya makolo mabe makolo mabe makolo ya tout droit boy you moi c'est bon moi makolo pe molin Chantal ikambona molin moi c'est fort donc moni yoza na forme ya mabe salité il est très zonga classe yakande kotanga yela biso ba livre oyo babenga logopédie neni biso to benga ngomoni bana bazoba lokwa mwana nayo ata bakeni na logopédie na ebité elaksaka bana koloba kokoma ko prononcer ce ko grévis azata na niveau ba mema na logopédie te po grévis abimisaka maloba te grévis faut relaxer likala bébé alaksaka grévis faut relaxer grévis likala grévis atana logopédie ba bengane po azobimisa ta mo côté po logopédie ba memara bana so mona ko prononcer makambo bien te sko grévis abimisa ke lo côté bon mimi wapi mama il est très bon mimi wapi Chantal il est très yo John abet moni John adobayo baningi so ba kuna musi ya zaza John akimaka nae alala kimi bo comprendre adinda mama nula mwana mobali nanga Jonanga baboya balinga mobali nanga ti yo mobali na lobenga na benga na kotongo midi poko eze njure te mobali nanga oyelo olinga na tikela bino na CD John pona bona nga o CD John naza su moni titre so pesi mutu koma boya balinga oui baboya ni bazongani interprétation baboya ni bazongani to wangani te to ndimi John mobali nanga oui eze njure te nous comme ça un gire baboya balinga baboya na balingani bazongani
ndenge yo pe ba beti likofi ba vimbisio na lisu ba bengani yo lobe ozongi isu libala ba bwaki yo bilambo ozongi sentwe lobe ozongi lisusu omoni ju tokendaka bitumba ya nani tokendaka bitumba o tokendaka na boutique kasi tokendaka na yo ozali na 120 mobala benganaki ozonga ye sentwe yo pe ndenge monanga baboya balinga baboyi yo bazongisi yo na ndako babengani yo bazongisi yo Chantal pe baboya balinga Chantal bola baboya balinga babengani azongi sentwe azongi oui yo siko tamba boya kona likofi bakangi olisu bela yo obi jour benga na groupe na seka yo Chantal la kwa mwa mobali ju ba vimbisa liso na benga biso siko na groupe mère ozawapi mère liso tobokinga mère oh Chantal on se ba vanti mère liso tobokinga tia biso caméra atia caméra liso bima makila ba boya balinga oui yo pe baboya kosko yo babe so baboyo batoboli no lisu ozongi sentwe apo ozongi biso nyoso baboya balinga oui okima libala te poani okima trésor te poani eze njiote toboya ni tozongani John mobali nangati na dobana na John so pe na moni ke to moni tozana John oui tozana mobali nanga sibana na John yo pe aboya balinga Chantal bola pe aboya balinga pa azonga ka sven yo kutokendango kwenda vutuka et comment on normal tendende et amour so esimbité na sentwe odinda mika wana na babenga ngoni maison de passage au vandi soki na nzela na passage wana jardin de passage wana vandi wana ti zoba ya gigolo di soko trésor di soko efungwama ti abimia beti tourner ti akozonga ne bazongiso na ndako yo souffrance te libala souffrance yele obalate Chantal ngena expliquer yo omoni yo nanga toza titre moko fiançailles eza libala te na kozonga ka ko edikaka yo banda lelo ti lobi fiançailles eza libala te omoni soki tokie na mairie tokie rendez-vous pa mundele atunaka madame tu es mariée divorcée batunaka jamais oza veuve jamais tomona soki na bureau ba otuno madame oza fianceur oza fiancé yo nanga toliaka bambonga ba femme seule. Donc, toi et moi, tu lias à bon, il y a une femme seule. Donc, fiançailles et un mariage. Désolé, hein? Je suis désolé. Ozoa qui va saler à minene, ozoa saler à minene au chimé la futelio, au là qui voile au chimé la robe au chimé la pesa qui au caniso sala libala. Chantal au sala libala, to sala fiançailles. Kanga lupangu. Donc, les lona lobe ko koué, ezarana ti traité. Ba yebi en oteza reconnu te pas mundele. Yo nanga mobali na liaka mbongo ya ba homme seul na mwana yo liaka mbongo ba femme seule donc yo nanga Chantal to liaka mbongo ba femme seule na l'état pour l'information hein soko yebaité wa marié té bat baliaka mbongo ba marié za ba Zosiane pour Zosiane ayaka l'accès alliance yo liaka mbongo femme seule yo nanga ndenge moko na l'état to liaka mbongo ba femme seule. Mariage eza fiançailles eza mariage te mariage eza que oh mobali alati si alliance babenga ko alliance mobali pas na alliance bolatani devant na kati église na elamba mobo ya pembe voile o ya blé lokwa ya chimente o asombela kio mais bolati robe ya pembe devant Nzambe o la qui trésor fidélité au moni yo bozana en étape fiançailles donc yo zo sibisa ozo siba trésor kuna ke kolinga na Kishasa pona poto bazorité a commencé à kinduma na Kishasa sikoyo eza libala te bagi olata ke c'est rien c'est fiançailles mobala kangi yo kake oza candidat na ye candidature nano wa voter te mwene bat basala ba élection na Congo oh candidat numéro 114 numéro 2 numéro 3 oza lokwa ka ba bloc wana ba élection maintenant okomi député te ba koma ka député tango lati alliance devant mairie devant église. Oh mon Dieu! Chantal, mukolo yo lata alliance lokwa ba Zosiane to romela mai na tonga. Mukolo yo lata ba alliance. Lokwa mama na Elisabeth. To romela mai na tonga, Chantal. Et kamuna alliance. Yo na lata alliance, ça c'est fiançailles. Fiançailles yango ya ndenge nini? Ya cotisation. O star andeni. O star ya ndenge nini? Fiançailles ya cotisation o muninga sombeli o robe dada wasta ko sekate fiançailles ya ndenge nini fiançailles weza wa chaki ndundo achema tembele o bazuba traiteur ba sale osuki ya maquillage elamba na elambo lati jour o ba salo maquillage muninga sombelo na wenze Chantal yo
Kobungela rangate, nga babungela ngate, o lombe ya edi. Mwana matete ya tongo, mwana oni Britannie, bachaka mutuna nga na sete, nga bachaka nga mutuna sete, muningo kochanga lisapi na lifunte, ponga na kokoti so o na lifuni Chantal. Yo! Na omenono na maloba, mwende mi José betaka yo. Chi osala eke, olingo bomisa mi José. Nga na beto babiloko likolo mwana matete, diplôme, oyela nga jamais KO. Kotanga livre, osala nga jamais KO. Soko yelinga sans maquillage, KO. Soko yelinga toka ta coiffe, omoni mituna na mutu akitoko na kata ba rati na se, moi sa zanga di cosmo. Mwa! Oleli vrai chéri vrai nzele. Oyelinga kota makolo ko bana misapi ya makolo na ngaka toka titi kota mipende Chantal na lekio na nzota kitoko. Oyelinga kota likolo moi si sans tricage. Moi si sans tricage ma belo e Melissa bana 5. Chantal yo. Oyelinga kota maboko kitoko sembe sembe. Oyelinga kota mapeka Chantali. Omona lipeka no ndenge ezalaki. Ozala lipeka salité trop sale. Nga lipeka mbala ko bando lembola ti ya kitina se. Chantal, yo na nga rando différence yana. Sikotango yana façade. Monika façade na maquillage na lekio. Sans maquillage na lekio. Kolebela kitoko te Chantal. Yo kitoko faut sa position. Oya ba jara bateau. Caméra, bougez, madame bougez. Faut bouger. Kena un peu gauche, prenez un peu droite. Pour caméraman à zo photo bima kitoko faut ba bandoye biso okende bo kende. O comme le quoi robot sala bo. Obima kitoko Chantal yote. Yote moni yo. Soko yena makofi Chantal na obeto likofi moko na ko tobolo libele. Ko yana lo engete internet ko sauter. Robingele ba ko sauter Paris ezamboka relation. Paris ezamboka ba maître. Te pour ba maître bon monde ya ba na ba ranking. Oui, va mettre, ils ont mettre boye, voyer en gambo, voyer koto yo. Chantal, au kokate, mi José, ça va, tu as mis peine danger. Mon mi José, l'accent que Paris, yo soit disant mbala nous, diago banga mi José poani. Pas le barana, tu as mis peine danger. Vrenzel la Paris, mi peine de vandi, bo tatouage, qui toka banga, soit tu as mis peine danger. En là, il sa trésor. Bo lela, il vance, bo kata embeli. Chantal, Paris, en boka relation. So yo zo luko chabutu na ngana, seto mobile na ngana, akendara musala. Akendaka musala neto sala na bino rando to yeba na nana zaria ya nana zape mutu bangaka ngana banga te Chantal keba ko bunga te parce que ko yaka umma loboloba shege yo a shege moi ça va shege yo Chantal tango zaina kishasa omwe mobile ozando bima na porteur bibemba ba shege na kin ba yemba ba bêtise. Voilà, bosimbi siko bibembe bo moi si yo bando banda olanda bibembe bo yemba banzemba ba bêtise na matanga nyama ngulu ngwaku moi ça va porter muto okufela bana misatu na Congo Chantal yo ngo bandolo ba yo ko lobela yo lobela Manuela wapi mama bana 5 mama ya bana 5 moi ça sumba bana 5 Chantal nga banzo bota kindumba nyoso na bandi na poto na omoni siko tonga balobaka kongola comprendre moni biso bana to kolia nga pena na kolia na bandi ba école koyokola kokoma na poto. Donc veut dire que na bandi pe ba petit chéri na école na poto. Na yebi ba petit chéri na Kishasa te, na za na petit chéri na Kishasa te, na ba petit chéri o to tanga na bango na ba école AC, toke na bango pe na ba niveau likolo. Na ba école likolo, oui, na bandi pe na ba chéri na poto. Na ba école AC ne ba na ba kenda procédure ndenge kende ti na bandi ba chéri. Oui, c'est normal. Nga fana za ndumba na poto parce que na bandi vie na nga na kati ya Europe. Na ba école na biso to kenda na petit chéri. Oui, vie normale. Yo siko bandi kindumba na mbandaka. Na Kishasa okufeli bana misatu. Na poto kutu koloba te pondwa matanga. Siko yo oyo fungwelanga mbanga, o fungwelanga mbanga. Moi ça va porter. Moi ça va chèque ya Congo. Au moins te makamune za terre à terre. Soko yeka daddy finger. Ozala kaka agité, Chantal ozala agité. Au moins basa miyibi, au moins muyibi. Muyiba tambola rabo, au moins basa miyibi. O basa soza na fête, ozala agité. Miso yaka pai, o basa miyibi. Moi ça va porter. Chantal to vanda na mona yo, na mona ozala boy. Ozala masala nga savait, o so na masala nga savait, mais miso zabo, yo munoko yelo bananga, mais miso zara boy. Miso pai moyibi. Moi ça moyibi, moi ça va shege. Moi ça va Zulu. Yo a fille de classe, yo so de am taliora boya, o tala terre à terre.
tia mutu bakata nga po yeba tera telefona loba no makambo edima mnoko nango bat bazaka choka na makambo edima na mnoko nanga po elongi na nga na makambo na salaka ebala na kate mais yo pendako omoni makambo yo salaka na elongi na yo c'est boulot na yo c'est pas le boulot na yo muyibi shege moi ça lokuta moi ça ndoki moi ça ndoki avant te moni libala vanda na vérité moi ça lokuta moi ça trompe par mobile yo asi mobile il est là ko mela yebo trompe kaye au moni mobile no libala na yo na trésor et vanda po biso ba manuela kitoko to tele milliona au moni mukoto beto kara bo kabona na trésor mukolo biso to beto kara bo kabona na trésor mobalo ayebike omemi Ismaël ayebike aza mobile nanga zara mobile nango meme na anniversaire mobile ayebike yo a tout anisaka o tout anisaka na ba ex ozala na trésor bakanga trésor série ozala na zemi a Grévis wana ezala na combien le tata zemi a Grévis wana ezali na tata na Suisse trésor na boloko yo ba osibo libanda yo kasi trésor ayebi yango te trésor ayebi te ke tango ya zaki na prison o ya beta ki ozana zemi ya Grévis bazo sibo na zemi ya Grévis trésor ayeba ki yango kendaka Suisse olala na ex na oti okendaka Belgique olala na ex na José na tiaka photo ya ex nona na mir na ye balala na zemi ya Grévis olinga ko sumbela ngo zigo ko sake o zemi ya zigo asala kuna mwisi ya zaza kima zemi zanga ka tata ovandaka na zemi omoni mobali soka yebi ke badoba yo basiba yo libolo wana mobali musu esa kota yo ata bovandi bosala semblant mais un jour po abimiselaka yo abimiselaka ngo to vandaka na yo ti to bando swana na ba téléphone 5h du temps 6h du temps otiki biso yo kuna swana mobali omoni mobali soka yebi ke basiba ka yo lelo ko sala semblant omoni trésor tia betaka o beto mobali o alinga mwasi balengela ke mwasi alukwa liki mais so mobala komo beto nde bakangaka oliso parce que ayebi ya uli mushenga sibayo viena nga mo bwazaka na mosa mundela sibayo bakombe omoni yo na chelo lisa bat balala na Paris na isa faut quand ba chelo lisa bat balala o partout parce que mobala yebi ke li omoni mobali tu aseda libolo na été mobali mobala linga basala nyonso zala na tempoli mais libolo na ye alinga te muta sibango omoni trésor ayebi siko ke yo basiba yo na mobali mon côté na mibale belé basiba yo avandaka na yo aza mobali aza rancunier mobali avanda no pona moment ne sengeli bo vanda mais mukolo kaka akima trésor azara na makambo na maboko ti azara na mutakalo yo tindela ya wili mushengi o tindela ya wili zo ebandenga olongola ngote trésor azara nango keba mibali baba rancunier surtout mibali na biso ba congolais mukola kozwa o azana ngo posa kati na yo kuna mwisi ya zaza bovandi na trésor wana ezaka semblant mascara pour to chabino pour moto mais tant to pesa bino mukongo kando ekata Chantal internet yeningana yo moninga manuela tant na ya rando na ese bino na déterminer au moins déterminer nanga boyeba pourquoi manuela zambanga pourquoi manuela chamunoko kala mingi te moi ezebele Chantal yo bali ba cha mutuno na sete menga na chao na sina cheo na sina nyoso mais na osalo prise bon nengana lobeloko omoni na sport ezala na sport nde bat basala judo boxe ba catch makambo nyonso na sport tout ezala na prise de finition omoni rando ngana to sala na betio prise de finition te no beto mama na prise ngana na o abara ke obombi oyo beti oyo bombi oyo beti oyo obombi oyo yo na pesio prise de finition na ngate Chantal prise de finition na nga eza na kati ya divorce na yo na trésor bana ba okende na ozangi so makambo ebele na prise de finition na nga wana eza liloba suka ya Manuela kitoko na komi na suka na boka ba soda na nga na lingi bino mingi ba gros bisous na batutu obo soutenir Manuela kitoko donc na clôturer na prise de finition na eloko nyonso tosalaka ezala na rando tango osala rando na mutu faut zala na prise de finition o bakatière bazala ngo na ring edingo so abechoka ta amatisio bando longolo kaliso subisio na se amatisio nzete Chantal na beto prise de finition na mukolo ezali nga na ovanda sous devant caméra na nga na ebisa bino moi tant tosala rando mutu tango azomona za yanke
na yebi soka yuma bara yanke yo tango zo lingela mutu bul yeba peke mutu wana pe yeba zo kanisa yo kanisa teka yo mto kanisa nga pe na kanisa yo elobi mingi keba na mutu ayaka na assurance ebele so omono za na problème na mutu wana za na ba assurance seka yebi ki e derrière nga na yebi na sima na nga orgasme ndele bana na nga messager mama na nga nita chapo na lisolo sia John Sambi Leopard mobala libala bébé na nga I love you my baby I love you bébé John mobala libala na olingo pe na olingaka okaka tokozalaka kaka Manuela kitoko mais na lobi kaka prise définition wana ezelo fo bokanga yango na kozonga ka en direct na kosala ya prise définition ekolobisa monde Chantal yo rezona nga pe na rezona rayo nga na otala sima na otala liboso ye petala liboso talaka sima na lingi bino mingi bana na nga obo soutenir nga poupée la blonde na kati Allemagne masa na nga kitoko mwasa pembe dada westa mokolo moko akolela awa ya mokolo moko akolela awa bikedi baliaka ya nita chapo na lisolo na kende na bana na nga biba kena bana na ngai bakomba bana na ngezali babi Fabienne Landula Monica Makambu Josiane Mondele mi José la reine balobi ya mwasi ya bois noir mwana biso to adopté na kati ya Oni Britannique orgasme Mondele Chimène Kela bakelo 100 000 fois star motema ya papa Rigben. Ah oui, kindoki ya Chantal Manuela Mosukisi Lisoko etoboka Makinu Madia Chantal Lidobi Dada Westa Kipa Masokele Mulunda Bella Babi ndoki ya Chantal Manuela la belle yoka ba combo deyo boleke bele na lingi bino mingi ba gros bisous na ba nyonso bo soutenir nga Chantal rando ne tombera jamais quand bino boloba o tie libaya na tielio libaya na posi tous les positions oyelanga oya kolukanga na za je suis là na okimara parité pour pareza ya biso ah oui na lingi bino mingi ba gros bisous bye bye ciao.